Alors, bana poto, mbote encore une fois, balanda dos la télévision, bosenga na kutana de Gomedar yeyo, Vital Kamerhe finalement na prison. Bato bachaki makelele, balobi que non, Kamerhe azali moyibi, a détourné, tout ça, et puis Chilombo azali lâche, mais Chilombo, à l'accès de quoi il est capable à gagner, mais c'est Vital Kamerhe. Bandeko nyonso balobi dos tapa lobaki, bandeko basali banalize ndenge na ndenge par rapport na yango. De Gomedar, nde invité na biso na émission ya lelo, yewana, voilà. Ndeko Medar topesi d'abord mbote. Mbote mopanzi sango dosta na pesi mbote pe na balandi na biso ya TV Vérité de Vérité. Voilà, toli quand même toi état de santé na yo, état d'esprit, moral pesant nini. Non, état de santé na ngai na zanzo to kolongono. Bon, moral na ngai ezali ya kitoko. Po oyo ezoleka na mboka na biso Congo démocratique ezali ko sosolisa biso mingi. Voilà, tout ce sera déjà Vital Kamerhe finalement à en prison. Depuis les 8, les années 3e jour, à ça, la des nuits, les 3e nuit, où il y a là, na prison centrale à Makala, Chilombo a frappé. Lecture mes années. Ah, il y a un gars. Au moins, Makambo, ils ont des distractions. Na côté la politique, ils ont des canakat, n'a pas des distractions. Ce qui a solo, ndenge le kaki, ma solo, Vital Kamerhe, na Kabila, na résidence privée na bango na GB na banza ekoke ko sala eloko moko ke eye banate Vital Kamerhe Kabila bango mibale na likanisi moko na lolenge moko bakutani po balo ba faire distraire ba to bakanga ba faire précipiter chute ya monsieur Chilombo. Ah lelo kaka ye moko Kabila lobi ke no ngai tala makamto sololi na ngai Chilombo yokanga tala makamto sololi na Vital Kamerhe. Ye mutalobi yango. Ye mutalobi yango. Est-ce que ça ya solo distraction? Oyo ezo salama. Kamerhe azalaki directeur ya monsieur Chilombo. Azalaka. Et pe eloko liboso nazali ko yebisa bandeko. Yo aussi omona mutu devant la justice. Azo kende kaka na ngwende na ye ya directeur. Directeur ya monsieur Chilombo. Est-ce que zalaka? Kolala na boloko, est-ce que ezalaka? Non, parce que okosa. Ce que ezalaki justice ya solo. Avant kende même ezalaki invitation pour na parquet général et sengela qui a démissionné nanu simanango a kende na justice. Talaka ba masano na bango ezoleka bazo distraire biso. Ce qui peut ezali likanisi ke ya solo bazo batuti baya kobebisa surtout ville institutionnelle Kinshasa na komema mboka na coup d'état baye bayango Congo démocratique ezali ba congolais so que précipitation ya départ na cash c'est-à-dire na FCC bango nde baluki yango peuple congolais a distrait peuple congolais azo mona makambo bazo sala peuple congolais azo sosolo na o bango bazo sala nini bazo sala nini bakokosa peuple congolais lelo. Est-ce que Chilombo penza na lolenge na yemo kokanga Kamerhe? Si ezali masano na bango, nani yo abosana ke Chilombo na Kamerhe mutu moko na lolenge bambongo ekwami bango nyoso mibale bazali kokwa yango bango baza ba mibi nana kokosa moninga. Soki lelo Chilombo lobi kinga na kangi Kamerhe. Oh, mais Kamerhe pe kolobatika pe na dénoncer oyo Chilombo lenga na etolia ke esika moko ngana ba mikande ezali nana kolinga yango. Donc, masano na bango ba distraire peuple congolais te. Mais biso peuple congolais to fungwama. Surtout ba kino en particulier, au moni ba politicien na biso bazali kokosa, ba politicien peuple congolais ezali lokuta mingi. Pote makambo ezali ko sala na Congo démocratique, mutu mo bakondi mango azali te. Ezali lokuta ezali ko faire distraire peuple congolais. Article 64 ya nani ya constitution na biso, ezali tango totika masano na bango bazo to soulèvement populaire salama. Pour peuple congolais Tomingi na kati na mboka na biso na bokonzi na biso pe kovanda na kati na constitution ce que ezali ya solo peuple congolais totika distraction ya Kamerhe Chilombo na Kabila bazo distraire peuple congolais po bakende na ngola liboso na kosala masama oyo ke peuple congolais eloko nini koleka na mboka na biso est-ce que bozo mona ngote ke Chilombo bazo ko benga béton akangi Kamerhe oh boni masano boya modelo oyo Ndeko Medar motuna moka muke batu nyonso bacheki makelele ke no Chilombo azali lâche
so aza président de la République akanga Kamere mbongo bungi na kesa l'état dirkab na yazolia mbongo bazolia mbongo na ye tout ça Tshilombo alakisi ke ye azali na ye saint aliaka na ye mbongo te et puis azali président de la République yende mokonzi akangi Kamere ndeko Médard faudrait-il to contredire kaka to continuer koboya nyonso naloba na yo spona nini Kamere liboso ba magistrat bavandi Kamere loba Kamere zoko koloba Kamere yo za muyibi to za muyibi te mbongo yo ba soupçon bazo soupçonner yo est-ce que za lokuta to ya solo loba te ako panza makita na o nyusu zali koleka kokosa biso peuple congolais pona nini masano na bango batika beton ango fati beton na nini est-ce que Kamere soki le loi lobitika na panza poke wana Tshilombo azali épargné si bazali ba miyibi bango nyusu ndenge moko nana kokosa moninga baza bamiyibi bayibaki nini abongo 100 jours d'ailleurs ezali likambo ya soni na Congo démocratique les 100 jours doit appartenir na chef du gouvernement que le premier ministre parce que yende mutu akoloba liboso yende mutu akosexpliquer devant le parlement boni kokosa boy mais peut-être la masano na bango oyo bazosala bo batika kokosa biso oyo bakendaki bakongola mbongo ya lolenge nyonso ezali kosala po peuple congolais akatisaki makambo ezali ya solo bambongo nyonso wana Kamere aza direcable na yo yo Kamere oyo direcable azali koya yo yebi yango te si basambise bato atika basambisa ye efesengeli bacontinue nango siko bandeko balingi bacomprendre ndeko Médard pesa point de vue non est-ce que réellement Kamere akutanaki na Kabila soki eza oui bakutanaki wapi mpe batraitaki makambo nini me batraitaki nini si bazali kotraite ndenge nini bazonga na pouvoir immédiatement kokoma na 2023 te po élection esalama na 5 ans na bango ya mandat 2023 est jugé et luka nana koki kozala susu candidat et yo quand lokuta bakutani na résidence privée na bango kuna na GP ya Kamere boni lokuta est-ce que za lokuta te est-ce que za lokuya solo c'est za makambo ya solo bakutana ki ba solo laki eza lokuta te mais babi kaka Tshilombo kaka ye mongo Kabila ke kosola na Tshilombo otomona ne place bazo mema Tshilombo fungwa yo za la kana politicien te omoni lokozanga ko préparer kozanga ko za la politique yango bazo sakana na yo soki osali faut pas bazo boma yo dans quelque temps parce que yo nde muto lukidi wana yo ndeko Médard informellement tu apprendre que Kamere na Kabila bakuba yo kanaka te et puis bakuta na kate basola quand même pas bazana ba relation malamu te nana yebiso comment yo ko ko amplifier likambo oyo maîtriser oh likambo ya soni pe ya mawa nani oyo na oyo bazolo ba Kinyarwanda ata waza utu ata wazali tuchi nani aza important par rapport ya moninga akende kozwa nanu mais c'est Tshilombo to azwa Kamere parce que Kamere oyo aza tuchi oyo azali utu mais ba uti esika moko nani aza na mpo na posa moninga si bazali bato moko nani Kamere ako oh bango bayokanaka basololaka est-ce que za lokuta bongo bakutani kuna na résidence privée ya Kamere ndenge nini soki za lokuta basololaka nini mais ndeko Médard lelo siko ko loba nini parce que guerre comme ba militant IDPS na ba militant INC bazoko potana est-ce que ba militant INC ba yebi ke Kamere aza moyibi a détourner mbongo à l'état est-ce que ba militant ya INC ba yebi ke Kamere aza kabiliste est-ce que ba militant INC ba yebi ke Kamere aza occupant ke bazo jouer ba jeune na bango na Tshilombo na Alès Joseph Kabila na ngambo ya IDPS est-ce que bandeko a limité ba yebi ke Tshilombo aza district pe aza la théâtre na faveur ba Rwandais merci bien mo tuna kitoko mo panzi sango dosta nazali na mawana soni na pona pesa yo ya no oyo na koye bisobo bandeko oyo ba congolais est-ce que bakoza na parti politique oyo mutazolo ka kokambango azali Rwandais azali tuti Kamere ba congolais ezali kozanga trahison corruption vol ezo salabino pobo kende kosadere na parti lokola UNC président nango nani Kamere je regrette au Congolais de tel Congolais donc sonia modèle nini yo bono bozotsa na Congo démocratique sonia modèle nini ba Congolais kuna Congolais o nyusu boza na IEC na INC bazali flatteur bazali ba flatteur ce sont des traîtres ngai Congolais vraiment ndenge na lolenge da ngai ndeko Médard na kende ko na parti politique au Kamere azali président nango mais loba na zamu kufi miso loba nga nazali koka yango na kende ko se retrouver un Congolais lolenge na ngai boye oyo mobundeli ya mboka nga na kende ko na parti politique ba to ko bomba ba Congolais butu moy et puis ba yibi misolo ya Congo bazali ko piller Congo systématiquement Kamere azali lolenge ya mutu lolenge ni ngai na kende ko na parti politique wana INC tala masano na bango bazali ko sala bazako kosa peuple congolais mukolo oyo cash ebotamaki ezali bokutana na bango pona bakoro na bango na Nairobi
na Chilombo abongo baza na kati ya Chilombo kuna na UDPS ya Chilombo ezali nini bazo beta cible mabe bazali kokosa kaka ko non ezali Augustin Kabuya ezali Jean-Marc Kabund te bango bazali ko accompagner kaka, ils sont des accompagnateurs de monsieur Chilombo pona nini muto asinyaki Bakor ezali Chilombo, par conséquent ils sont dans l'obéissance ya ko sala musala parce qu'ils sont des accompagnateurs nyonso bazui leloyo. Est-ce que ba combattant bazomona te que cible ya malamu ezali Chilombo baloba na Chilombo noir sur blanc ba yebisa ye ki etala mutu mobebisi ya Congo démocratique mobebisi ya parti munene lokola UDPS ezali yo mutu teki yango yo mutu sali ki kamera akota pona ko boma UDPS à travers Kabila. C'est ça bazobeta wapi bazobeta wapi cible ezali Chilombo mais bazobeta na mupanzi bakolonga nini Kabundi na l'autre bazana bango ba innocent baza ba accompagnateur ya nyonso Chilombo bazali kosala bazali ba accompagnateur na ye ndeko meda lelo bandeko balingi bayeba IDPS mama madi tant bolo ba IDPS mama madi bosala ka liaison na nini bandeko bani ba comprendre ba benga trop merci bandeko ba benga trop na ba ngai na opposer que c'est pas ndeko meda jour na okuta yo kana ebisa yo IDPS mama madi ngana za na IDPS le peuple oyo mokambira ngai président nga zali bona mboka Valentin Mubaki bango bazali na IDPS mama madi oyo Chilombo azali kokamba IDPS parce que na biso kike ba disipise bimaki na mokolo bonko IDPS mama madi oya Chilombo na IDPS ya Chibala bango nyonso basinyaki na FCC mokolo moko banakati ya FCC bazalaka tandis que ngana azali na IDPS le peuple parce que pouvoir ezali ya souveraineté, c'est-à-dire IDPS ezali patrimoine ya peuple congolais oyo mwana mboka Valentin Mubaki azali kokamba, c'est-à-dire un seul homme politique atikali crédible et l'espoir ya peuple congolais. Je pense que ça maboko na ye kena kende kusadere na kati na IDPS mama madi c'est-à-dire ozomona makambo nyonso lelo tozoloba si ya échec si ya tout c'est mama madi qui ordonne, c'est mama madi, c'est maman Marthe mutu apesi ki ezalo ordre alors yo ko ngana nini voilà. C'est ça bandeko balandi ba senga ngana poser question na nasi bazui réponse pe ba meke un peu ko comprendre ce qui se passe réellement présentement na mboka na biso Congo démocratique na mukuse ndeko medar arrestation ya Vital Kamerhe lelo azali na prison centrale à Makala tolo banini bandeko bakobeta masolo entre bango bandeko bako la débat entre bango bakolo banini c'est du théâtre ou c'est une réalité ezali théâtre comment ça ezali théâtre nini na lobby d'abord na lobby na bandi koloba boy Kamerhe mikolo misatu na bolo kaka na ngwende ya direcable na ye ya direcable sans que azala démissionnaire na fonction wana azali nango directeur de cabinet ya chef de l'état. Hein? Aussi au mona wapi tala masano bazo sala lelo mukolo ya misato kola na boloko kaka za directeur de cabinet oh même justice na biso likamoni ne bozo quelle aventure comme ça dans ce pays ici toujours kende wapi soki batuti bakanisa kike bakoya kwa sala coup d'état na Congo démocratique to baya ko kozonga précipitamment avec un pouvoir sanguinaire ole basala système ya makila etanga kuna na mboka na bango lokola ba bobi ba congolais ba meka na ville province ya Kinshasa oyo ba mona eza muke ba komona plus que ça et loko na bango bazoluka yango wana masano na bango wana batika parce que peuple congolais asi ala muki ayebi bango nyonso bazali ko sala pona mboka na biso ezali esengote. Merci ndeko meda bandeko bazali ko accuser famille ya papa Etienne Tshisekedi ya Mulumba balobi ke bango baki ko siéger bango nyonso na Katanga donc ezala maman Marthe ezala Christian ezala bandeko mususu oyo yebi bana ya papa Etienne Tshisekedi bazana Katanga baluka nini baki ko remplacer Moïse Katumbi pona ko sala ba pillage systématique ou comment ngana ko yebisa oboye mopanzi sango dosta omoni soki ngana zali na parti politique lelo nazali cadre ya IDPS le peuple ya mwana mboka Valentin Mubaki naza na idéologie oyo ezali kati na ngai evandi nazali ko travailler pour un idéal na parti politique. C'est-à-dire moi je suis opposant. Pour toi accéder à pouvoir à travers le Congo démocratique comme état de droit démocratie et dans une transparence dans toutes les institutions. Car si les lois bango bazolo bake bazala ki ba opposant. Ah bongo na Katanga ba komi ba camarade ya banani. Ya bazowe gouverneur ya Tanganyika na makambo nyonso na exploitation illicite ya ba minerais ya Congo démocratique na vol. Siko bako wanga na nini est-ce que
ya solo bazalaki ya solo opposant. Parce que la politique, moi, nazalakate, tata azalakate, leki azalakate, moi, c'est azalakate. La politique, c'est la constance, la détermination, l'engagement dans l'idéal. Ndenge bazali lelo yo bazali na beaucoup tanignon, c'est-à-dire bango bazala ki ba fa kwa yakala. So ki bazala ki ba tuté be makamu pepe ezalité. C'est que libota oyo ezali ki fa kwa banda kala po so ki na lolenge tokende ko pikola mwana mboka Etienne Tshisekedi na mabele sika zali pona ko tala o ezali koleka est-ce que ya solo ba yekola ki politique lokola biso bande komeda to likambo nini ezali soni mingi ezali soni mingi bandeko banandi biso na si bazwi eyanoke famille Tshisekedi ki fa kwa eza ya kala baza ba politique te lelo bakoma ba master bakoma na lia makasi na famille ya Kabila donc baza na katanga kuna na zoé tout ça bazo koluka comment bakoko piller ba vider vraiment tout ce que Dieu avait disposé pour l'intérêt de la République démocratique. Pona nini na lobi bongo? Pona nini na lobi bongo? Omoni mwana mboka Etienne Tshisekedi na bomoi. Avant bakende ko bomaye na Bruxelles. Kamera zo kota na lupangu ya mwana mboka Etienne Tshisekedi à partir de 22h. Wana Etienne Tshisekedi azaka kolala akoti na autorisation ya Maman Marthe. Ba garde bazali wana bazako ganga président. Ça c'est quoi? C'est quoi ça? Les animi. Pona nini makamudele wana? C'est-à-dire les alliés kolakisa que non. Les alliés masano basala ki ngona nko banda il fallait sacrifier Etienne Tshisekedi. C'est ça la réalité. Voilà. Merci Negomeda Poto Soukisanayo na numéro ya lelo tuni quand même tous réaction par rapport à confinement commune à Gombe lelo ba isolé yango pe bazoko désinfecter yango mais tonga tout nayo nde ba isolé kaka commune à Gombe parmi les 24 communes parmi ba province par rapport à province nous so ba na commune à Gombe kaka. Procédure wana ko zabiso combien de temps? Est-ce qu'après commune à Gombe ba ba commune mususu après 23 communes ou etikali ba ba province et ko zabiso combien de temps et avec quel moyen? Merci Natondio mingi mon pani sango. Pona nini confinement efele bandaka na commune ya Gombe. Na koka mwa mingi. Oyo balingi basala est-ce que ya solo? Alors, na lobi boy. Pona nini commune ya Gombe? Makambo bazali komilengela. Soki po ba attaquer Kinshasa batira okosa biso ezalaki kaka oh non ezali état d'urgence sanitaire te makambo ekoya bango moko bayibi soki chilomba ko sala masango bato ba ko balukela ezaka batuchi o akeba makambo balingi basala na commune ya Gombe ezali pona kokosa peuple congolais te ezali ya caractère sanitaire batika biso batira okosa ngai nazo kama mingi kisi yo bazo ko pomper oyo ya modele wapi tala mukolo baza ko lakisango soki kaka machine mi balé kaka pona ko pomper na tel du gouvernement tango ba mekipe moko mususu wana milinge zali ko bimate ni lokuta boy est-ce que ça na tina batika ko kosa biso bango moko bayebi place ba komi lelo oye koleka toyebi bango na masano na bango bazo sala toza kuna te ndeko medar tozali kuna te poto soki sa motuna vraiment ya soki ezali par rapport ya vaccin bandeko batelemi balobi non na vaccin mais apparemment Chilombo ça c'est daki et puis tolandi syndicat dokolo alobi que non yé pas soutenir vaccin na personne na peuple congolais bo accepter ba vaccin ils a pour intérêt à banamboka na dans cas d'abord dokolo azala congolais aza congolais papa na ye aza colonie maman abota na ye aza colonie boni ko sakana kana wa congolais mi colonios na modelo. C'est un mafieux dans la place à Botabala na Libotani. Ceux qui totalement comme Lorenzo Azo Saranakuna. Arrestation, même famille biologique, il y a Santos, un ex-président d'Angola. Il y a Azana Tina Bolobanaka na Congo démocratique. Pour nous, nous sommes Congolais. Nani a évité que vaccin go bakoya ko sala ceux qui bazui mbongo ya batu balia na ndenge na bango mais peuple congolais a kotika ko zo vaccin wana te. Vaccin ko sa biso. Si vaccin ou tout ce qui est États-Unis, ce qui est ou en Europe. Bato bazo kufa lokola mbinzo wa les États-Unis nero ba bando ko sala ba bando ko vacciner bango et puis nazo kamwa ezala ba konzi mususu ya awa soki amoni kilikili na nzoto na ya mabe to amoni eloko moko etungisi nzoto na bazali ko zwa ba makasa na biso tozana banzete oyo ezali ko bikisa bato na bokono wana ko zwa banzete ba makasa manga ko zwa banzete mapela ko zwa banzete ndenge na ndenge nyonso batokisi yango okoti na kati na vunga bandiko balolango bokono wana ko vanda kati na basa ba bisa batute est-ce que na biso za makambo ya vaccin to okenda nango wapi basali vaccin na bango po ba exterminer peuple congolais ba mibana mibali ba comme impuissance
bana basi babotaka lisusu te oyo bazokoluka bakovivre yango bango moko bameka yango na États-Unis bato bazokufa na États-Unis lolenge bato bazokufa na États-Unis eza malunga bongo na Europe kaka baya komeka yango na Congo démocratique to na Afrique yango ekosalama te tokozwa yango mokolo moko te toza bazoba na bango te mpo babasisa biso. Donc mesdames, merci de répondre à l'invitation à biso, mais dis-moi quand même on laisse message pour le peuple congolais par rapport à nyonso de tuko solo ana. Merci Nazali Nesengo mopanzi sango peuple congolais tango na biso ekoki. Tango na biso ekoki. Komona mituna otuninga yawa. Ndeko dosta. Soki bakosala masano spirituel ezali na ndingisa mususu. Kokangama ya kamere spirituelle, ça dit autre chose. Kwana nazali kozonga parce que nazali pe congolais nazali mwana ya mboko. Nga pe ba mona nga memise na ngambu na bango te na kende ko senga bango ta différent. Je parle congolais. Je de femme nation. Je suis congolais. Spirituel, ça dit quelque chose. Bango moko ba fongoli. Fuite de Mahomet en cascade. Bango moko de ba fongoli yango. Yango nazo pesa eloko le congolais. Ba congolais tomi tiabiso no sisika moko. Toza na lobu na lande na likanisi moko. Toza la bomoko. Ezali esengo bande ko na biso ya libanda. Na biso toza na likanisa moko. Lolenge moko bolingo moko poto koba oyo balingi bas fabriquer na mboka na biso me ekolekate peuple congolais bomoko ezala kati na biso unité za kati na biso totelema liboso bolanda te parce que bazali koloba biso na Congo démocratique nyonso ezali kati na biso pour le biko ya bokono wana kuti na kotanga lisusu ata kombo tozo ngana zo tanga kombo nango te parce que ezali demoniako sataniko ya bango atako ezali oui ezali mais protection na biso ezala lolenge nyonso ke tokoki bika ata ezwi ndeko lelo lobi na ngoto lobi kuna abiki na yango ezane bokono mosi nazali kopesa bandeko bazali kolanda ngai na pesi bango mbote nazali kopesa docteur Mabondo mingi ya ile presse le peuple na pesi mbote sito zami nazali kopesa JP Manga papa Nestor nazali kopesa ngoya bino boye ile presse le peuple na pesi bino mbote mingi bino bazali kolanda ngai na pesi mbote na ndeko Dalo Pepe na pesi mbote mingi nazali kopesa mbote na bandeko mibale oya solo ba vrai ya solo nazali kopesa mbote na papa Gédéon na mwasi Germaine oyo bazaba ngomi bale les deux couples Germain bino bozo na danga bien deux couples Gédéon ya Germain basana na Nzambe oyo liufwa bangomi bale wana na pesi bino mbote mingi esengo Nzambe abatela bino nazali kopesa mbote lisusu na ndeko na ngai vangu Yvain na pesi mbote sika uzali na Belgique mama de Boulonné na kotika mokolo moko te mama Christine na kotika bino mokolo moko te mama Vela na kotika bino mokolo moko te nazali na bino elongo nazali kopesa bino ngoma le olongo nya mingi ndeko bokechu mbote mingi pona yo bola na pesi mbote mingi nazali kopesa ndeko Eva esiko zwami na Canada na pasteur Vanda mbote mingi pona bino en tout cas esengo mingi pona bino nazali kopesa mbote na mama Zizi mama Mado toyoka na malamu de vraiment elombe na kotika ka yote elombe toza na yo elongo ezali esengo mingi mbote pona mama pesa epe mbote mingi nazali kopesa mbote na bandeko bazali kolanda ndeko Medar ezala ndeko Billy mpesi mbote ngwemi na pesi mbote mingi esika ozwami nazali kopesa mama Christine na pesi ope mbote mingi esika yo ozwami bandeko nyonso bazali obosani omona yo te na kobosana te na kosuka esika na ye omo Medar na kobosana te kota omo Medar abosani ngai omo Medar tala ngai ndeko na zaloba na pesi mbote particulièrement ezali esengo mingi nga omo tobenga na tosololaka mingi ezali esengo mingi nazali kopesa bandeko nyonso bazali kolanda ndeko Medar na tango oyo tozala bomoko ezali likambo kofinga te ezali likambo kobunda pona mboka na biso Congo démocratique bisika biso tozwami bandeko nyonso balanda biso na bokebi nyonso pene esengo nyonso blaise siko za na Canada na pesi mbote mingi ezali esengo mingi pona biso nyonso bandeko bazoko mona na tango oyo nini tozali kosala tokobunda wapi tokosuka wapi esengo na biso et continuer pour que longo nya bakombo na yo longo nya bakombo na ngai esalisa biso ke tozali ba congolais esika moko na esengo soki na bosani koloba te ande komedar pona nini na bosani nga tala tozali liboso ya bapanzi sango moyeto ba mingi ezali te merci binga bino bakombo voilà ngala profiter na pesa kaka ba bon rétablissement et pas ya partenaire officiel à Dosta Télévision madame Catherine Ngwanda place aux Ali toza ensemble Ingeta